Napesi bandeko nyonso mbote epai boyingeli. Naye koloba na bandeko nyonso oyo bozali bami na ngai na Facebook, bolanda ngai na bokebi. Mbala suka mpe mbala ya yambo namona mutu moko te atindela nga foto ya mwasi moko azali bulumbu na Facebook na ngai. Nalingi subi, nalingi komona mutu te. Soki otindi ngai foto ya mwasi ya bulumbu na Messenger na ngai, na bloquer yo, na bloquer yo mbala moko. Soki oza na foto ya bulumbu ya mwasi, yo tala yango na ndako na yo kuna. Bamvutuma na bino wana, tolingi yango te. Mbala suka mpe mbala yambo nalobi, nalobi yango na bokebi, bolanda ngai. Nalingi mutu moko te atindela ngai foto ya mwasi ya bolumbu na kati ya Messenger na ngai na message. Oyo akotindela ngai ye foto ya bolumbu, na kobloquer ye. Toza kobunda bitumba mpo na kolibérer Congo. Toza kobunda bitumba te mpo botindaka bato basexe ya basi na baMessenger ya bato. Toboyi yango, kotindaka yango mpa na ngai, pas question. Ozali mwasi, ozali mobali, soki otindi kaka foto ya mwasi ya bolumbu na Messenger na ngai na message, soki namoni yo, nakokanga yo mbala moko. Bokola mpe bozonga nde bato. Na bino basi oyo boza kotika bolumbu na bino mpo ya mibali bafilmaka bino, na bino mibali boza kotika bolumbu na bino mpo ya basi bafilmaka bino, bozali babolole. Botala soni te biloko bino bokosala wana. Boza na bana, bozali bafemme mariée, bamisu bozali mpe bacélibataire, boza koluka libala. Bino basi na mibali boya kosalaka toujours babêtises na bino wana, après bakotika na wana na baFacebook ya bato. Mbala suka, surtout bino bana mibali, mbala suka nalingi namona te mobali moko atindanga foto ya mwasi ya bolumbu na Messenger na ngai na message. Oyo nakomona ye, na kobloquer ye. Ozala mwasi, ozala mobali, soki omeki, na kobloquer yo. Tolingi biloko wana su te, mpe nalingaka yango te. Kotala bolumbu mwasi mosusu na ntina nango te. Soki bino bomesana kotalaka bolumbu basi mosusu na baFacebook, batindelaka bino na Messenger, soki eza mosala na bino, bino bozwa bosala mosala wana. Boyoka ngai, mbala suka mpe mbala yambo. Tokovanda kaka, ovandi kaka boye, ale bokomati kaka bafoto bolumbu, video ya bolumbu, oza kotinda yango. Botia biso makambo ya komba. Toza na souci ya mboka. Mboka ezali occupé par les Rwandais tuti. Totalaka makambo ya mboka, bino boza koyaka makambo ya buzoba. Mbala suka mpe mbala yambo, nayoka moto oyo akotinda nga banda kobloquer ye. Oyo akotinda kaka banda ya bolumbu na Messenger na ngai na message, na kobloquer ye. Napesi message na bato tu bazali bami na ngai, mbala suka mpe mbala yambo, otindaka babande video ya mabe na kati ya Messenger na ngai.